nalingaki nde nabeta bakatiere nyonso epuis nabeta bango nyonso soki nakei catch stade ezotunda plus ya 20 000 personnes baza koyebisa ngai oyebi Edingwe azalaka na bakisi ebele oyebi Chuchu Sida azalaka na bakisi ebele nde nalobi bango nyonso wana baza bana mike soro bazwaki ngai premier combat na ngai na Edingwe mpo bayeba force na ngai Edingwe KO Edingwe nabeti na Kananga napesaki mbongo Edingwe nabeti na Matadi napesaki mbongo Edingwe nabeti na Kinshasa napesaki mbongo wana ekanda de Edingwe soki avec yako wana za mwana muke akokoka pe akoko na ete aza petit de petit Maki diba topesi mbote ozoka ndenge mwana komeka na yo te oza mwana muke okufa papa na yo akoka te yo nde okokoka ok champion epuis na fingi yo tuvi na yo komeka na ngai te naboyi te abetaki bango nyonso akabatetelaki me abeti mwana muke aza mwana kafuta oza mwana muke te ngai naza koyebisa yo tika kusakanaka ndenge yo kobeta ngai na 1 minute yo petit keba naza koyebisa yo keba na yo petit naza koyebisa yo ezala mbala suka napena suka yo kaso bakama ndenge wana. Bonjour, bienvenue chers internautes, amoureux du sport, amoureux du catch. Bienvenue dans votre émission Le Grand Tam Tam, une émission sportive qui vous décortique toutes les réalités du sport à travers le monde. Aujourd'hui, je ne serai pas seul, ensemble avec mon confrère Peter Bidoya, avec le manager Lido. Nous allons nous entretenir avec le champion du Katanga, Mwarabu, l'homme mystique. Bonjour champion. Bonjour, monsieur journaliste. Boza bien. Toza bien, toza makasi pendant mengo nkotinga bonanda. Ah, to sepeli vraiment ndenge ondimi ko yamba biso na ndaku na yo, to ya to sola na yo parce que mikolo ebele ba to azomona sto bi champion aki azomona na soute nini to ya to bite photo ya to kutana na champion. Ya ontenga to solo sur carrière na bino ya catch ba ndenge nini champion. Ba no yebisa biso na il faut vandara bo la muki na tongo bo soki on a ndoto soki no kende nanu banda makambo ngono na bakate banda expliquer biso non chez journaliste nga Mwarabu na bandaki catch boy catch congolais oya biso ba congolais za catch ya bakisi mingi public na biso lingi kisi alors lokola ngai nayebaki kisi makasi koleka yango nakotaki na kati edi kisi nde ekotisi ngai na kati naza litere te mpo na kokosa te naza litere te kisi nde ekotisi ngai na kati mpo nalingaki nde nabeta bakatiere nyonso epuis nabeta bango nyonso presque nyonso tu ya Congo. Champion obeta bango nyonso ya Congo. Ok, toki ndenge obanda sikoyo tontoye basikoyo donc obiso kisi ndenge e motiva ki okota parce que ba difficulté ni ozaki nango ne bande tango bandi ko makambo ngwa catch ba difficulté tango okota ki na monde ngwelo ni difficulté ozwaki na bande bon difficulté nazaki nango na biso ke na salaka liste te moi technique nde salaka ngaka moi passe mais mikolo yo technique ezali nango ko champion omoni tango oza papa bana ozana mwasi pe ozana bana tango bandaki olongwa na ndako ozokende osala bakatch wana ozozonga na ndako ndenge nini bana bandaki oyamba yo alifa bandaki biso papa tika papa sala bo esalima ndeni te omoni tango nga na bandaki catch lokola bato nyonso te na bandaki catch directement na za leader po force elekaki soki nakei catch stade ezotunda plus ya 20 000 personnes. Alors soki nazongi ndako mbe bazana esengo bamona papa bato ndeke bazotala ye bazokende kotala ye. Tolandi merci mingi champion. On vous rappelle que les champions papa Mwarabu dit l'homme mystique, on est en pleine émission. Papa Mwarabu sikoyo tango bandara obunda et salemi tamwa tango moketo ka kikete papa Mwarabu abongwami azali susu na makambo bakisite akomi papa pasteur. Eloko nini epusaka yo otika biloko wana pe lelo bayo bazolanda biso tango bakoyoka ke papa Mwarabu azongeli lisusu message nini ozopesa bango ndenge nini changement wana esalema ndeni? Bon omoni il faut na biso vérité
soki nga nakendaki na baeglise lokola mondimi mpo bato nyonso oyo ya Congo bamonaka ngai naza ndoki suka ya bandoki koleka meme baedingwe nde natala nga na bite malamu nakende na eglise nazwa ata bato oyo bakwanda koya kotala nga na ndako baya kopesa nga mbote bapesa nga mai ya komela yango nakotaka eglise mpo bato nyonso mpe bazala mwa kimia mpo na bazalaki kobanga nga makasi ata motu soki akutani na nga boyo ye moko akimi. Donc ça veut dire que non kokende église ezalaki kaka azalaki mascarade motika na mpe babor na yo te. Bon, et puis église motu mpe akosa yo te nga nasambelaka nzambe oyo biso nyonso nzambe oyo biso nyonso tozosambela oyo ati yo ati ngai nde nasambelaka mpo avant nakende bitumba nakoyebisa nzambe nzambe simba ngai lakisa nga makasi na yo nakende kobeta bato wana osimbi mpe mwa bokoko ndambo bokoko wana soki bokoko wana ezali euti pa ya nzambe mpo yo mutu biloko nyonso eza na kati ya mokili awa nzambe moto asala yango. Ok. Sikoyo toni toyeba nani champion depuis obanda kati souvenir nini ya bien vraiment oyebike na oyo so otali yango okanisi bya kati na biso mpe etikeli nde eloko ya bien souvenir nini ya bien otikala nango na kati na biso ya Congo? Souvenir nga nakuyi biso na mona na kati tala ndako oza na kati eza ndako monene nazomona okanisa kuti eza hotel nazomona champion eza souvenir ya kati bongo souvenir eloko nini ya mabe oyo olobaka non ntango ekomi obike non kati yango natika na nkaka yango mpo ebayisenga eloko nini ya mabe ekomelaka namonaki ke kati na Congo kati eza kofuta te epuis bakonzi ya Congo baza kozwa kati na valeur te nde eloko mabe oyo ngai nayi komona na kati. Merci, nous sommes toujours avec notre champion Moarabou. Je ne sais pas, notre manager a aussi des questions à poser à notre champion. Manager, Malobezayo. Ok, maintenant de mingi na balanga so balanda biso na Congo Canal TV 26. Avant to bana topesi Big Mama place à fande au mona biso azoka biso Mama Béatrice. Topesi mbote belé place aux ali parce que à cause ya yo ndele lo bato zo mona 4 tozaka top numéro 1 ceux qui bolebo mona 4 bolebo mona champion mwara bolebo mona ba champion nyonso bokota bolanda kaka Congo Canal TV 26 bokuta makambo nyonso ya bakatisa na biso nyonso. Alors monsieur Moarabou naka babenga kayo mosusu Papa Nanga, je pense que na base na cosite. Papa Nanga, tant que Samboui, dans des choses comme ça. Et naeki les journalistes se poser des questions, on répondre, mais dans mon local là, ils ont moboye, ils ont répondre, c'est comme si ils ont échappé en gros. Ceux qui n'ont mis tout ni bien pas poser des questions, nous l'oubliez au bandit parce que vous avez bakisi et belé. Alors, avant qu'on a comme on a l'inginaïba, nani mutu akoti saki na bakisi wana. Uzwaki yango ndenge nini na osalaka ndenge nini? Voilà la première question. So on va prendre biso ba question monsieur César. Kisi na ngai eza na kati ya makila na botama na yango nakenda kuzwa kisi pa ya mutu te. Ok, bandeko boyeki champion Moarabou lobiki azwaki kisi pa mutu te. Tolingi toyeba. Bon, ndenge ozwaki kisi pa mutu te bien sûr, mais champion, jusqu'à là ozo répondre à la question nanga te. Parce que eza eloko mo balobaka lokola nga naza besoin eloko il faut na kendo tala motu te po ko tsanga la kisanga nzela wana siko yo lobi ke kisi na eza na makila bon ndenge nini kisi na eza na makila do omandi na ka boye okome invoquer ba dozo ko ndena mona ba komana bino na papa edingwe na mona ki ba komana bino belé bon ni donc eza moi réalité mo boye bozo linga ko la kisa bisote. Et puis en plus de cela, va poser question moi qui toque pas journaliste. Alobi que botika qui catch Bokenda église. Mais bilo alobi que Bokenda église parce que bateau sabando banga bino il fallait bateau baya ba mo pesa bino mbote bien sûr mais ngamoko na landaki na église na monaki yo. Okenda tina bakisi batumaki yango et pas pasteur na monaki. Mais quelque temps après on dit que non Papa Nanga azongeli catch. Alors, qu'est-ce qui s'était passé?
ere bokendaki église bomonaki nini oyo esepesaki bino ke bozongela kati? Merci na question na yo. Merci. Ngai soki nakendaki église ezali nayebaki bien po bato nyonso balongola nano idea ya bakisi. Soki ngai nazwaki kisi soki kozwa soki po lingale komplika ngama muke bobanda koseka ngai kuna te. Ngai nabotamaki kaka ndenge wana a partir naza mwana muke na bimina libumu ya mama na ngai nazalaki deja na bakisi oyo nabotamaki nango na kati. Nalobi nakokolakisa yo foto ya papa na ngai yo moko kotala lobi ya solo oza mutu ya bakisi. Alors nakokata yotelakisa biso na foto yango ozoloba comme ça bato nyonso balanda yango bamona yango parce que tokocontinue tena tomoni foto yango te ifo totala yango mpe toyeba foto yango eza na ndako ifo nakota na chambre naluka yango. Problème eza te tomona yango après ça va problème eza te. Ok. Bon et puis soki nalingaki catch parce que namonaki catch na bandeki kokutana na bato oyo bayibiki ngai nazalaka makasi baza koyebisa ngai oyebi Edingwe azalaka na bakisi ebele, oyebi Chuchu Sida azalaka na bakisi ebele nde nalobi bango nyonso wana baza bana mike kisi na ngai eleki yango mpe baoyo basponsor bazwaki ngai première combat na ngai na Edingwe po bayeba force na ngai Edingwe KO nasina bundi na Edingwe 5 fois. Mais champion nazo kata yo maloba te. Comment moi boto bundawa, je pense que c'était l'association de ancien président quelque chose comme ça. Il paraît-il que bio pesa qui est d'une mbongo pour gagner parce que nous tous na Lubumbashi il fallait ozo victoire. Parce que ngata zali na komba wana. Na lobi boy. Edingwe na beti na kananga. Na pesa ki mbongo. Edingwe na beti na Matadi. Na pesa ki mbongo. Edingwe na beti na Kinshasa. Na pesa ki mbongo. Wala nebolo ba bo pesa mwana. Bozo pesa mwana ekanda de Edingo soki avec yako. Wana za mwana muke akokoka pa koko na ete. Aza petit de petit. Maki diba to pesi mbote ozoka ndenge mwana pananga azolo. Komeka na yo te oza mwana muke. Okufa. Papa na yo akokate yo nde okokoka. OK, champion. Et puis la fin yo tout vina yo. Komeka na ngai te. Ok, champion, ça quand même, c'est normal, ça la mode de fina à le ce qui dit dingo, au sakana été, sur la zua au bomayo, bon, c'est tout à fait normal, même on a vu ça minir, ça la kango, il faut n'y a pas s'énerver ou faire quoi que ce soit là-bas, faut comprendre. Bon, champion, na ligne na tourner au moko, awa tozananda kona yo, mais, bah journaliste va poser question à papa ya bana, tolinga toeba, obala ki mokolo nini, ozana bana boni. Bana na yeba si ba boti pe donc za koko zandene expliquer na no biso kombo ya mwasi na yo kombo oui mwasi na ngai aza mukongo mais ngai naza kambelembele naza mutu ya Manyema mwasi na ngai aza mukongo ya Bazaïr na balie lelo tokokisi ngana mwasi na ngai 45 ans oh naza koko mwasi na ngai tosali na 45 ans naza koko naza na bana ebele naza na bana na Afrique du Sud naza na bana na France naza na bana na États-Unis naza na bana moyena luba na Afrique pisika nyoso bana bazali awa natikali kaka nga moko na bakoko awa nazo atana mwana moko te kaka bakoko sikoyo namonaki mwana yo moko na Kasumbalesa. Bienvenue afandaka na Afrique du Sud mais mikolo za na Kasumbalesa. Ah OK. Champion sikoyo to lingi to kota muke un peu na profondeur. Soki ozobunda. To mona ba bakashi na mingi bando mema bamboa. Bamboa na bando signifie nini? Et puis bamboa na obando pesa bando bombela yo bagan. En plus de cela, ozana bagan moko ya couleur noir rouge, ça signifie nini? Parce que ce que beti mutu li kofi kana gawana
tout le monde que déjà motozaka c'est créé les accords na kati. Bon, ce que omoni na lati ga baga na olobi ke eza mibale eza ya noir na ya rouge na regla ga wana eza na kisi te loboko na ngai nde eza na kisi soki na lati ga ezali mpo soki na beti yo opasuka te ga eza koprotege yo mpo okufa te soki namoni oresiste na yo ya noir nde nazwi bik rouge ga ya rouge wana nde oke libela soki nalongoli ga na beti yo boye bamemi yo na hôpital bakei kotunga yo nde secret ya gawa kala mingi te na ototala komba moko ya yo contre Chuma namoni olataki chapeau moko boye ya lokola chapeau ya Mobutu boyeko siko soki moto alingi osimba na chapeau na bandoko ezalaki nini otiaki courant na chapeau bien ezalaki nini nakoki koyebisa yo boye nga mwarabu monaki moto azosimba azokweya moto azosimba azokweya ngai kisi na ngai ezali mpona kati te kisi na ngai ezali mpona makambo nyonso yo soki oye tala mikolo elekaki bayaki kozwa ngai awa soda nake bitumba tanke komanda batayo oyo eza nano foto na ngai mwarabu. Ah, ok, ozalaki namonaki ozalaki avant komaka te ozalaki nazalaki komanda batayo soda moko ya mpiko epuis nasali centre na ngai na Kitona nasali centre d'entraînement na komando na Kotakoli na lere ya Mobutu nasali na parachute na seta na njili na soda bien formé epuis nabunda bitumba ebele mosusu yango oyo talaka nano yo moko awa nde lere muze abengi ngai barwande batomboki mwarabu lobi boni na ye bayi kozwa ngai awa nakei nasali mpe vrai boulot kaka na bakisi na ngai wana. En tout cas tosepeli mingi oza soda mpiko obundeli Congo il fallait vraiment ozala bapesa ba reconnaissance à pays et puis ba konzamboka etc. Sikoyo depuis obandaki 4 aussi remporté combien de ceintures non se perdre combien de combats juste quelques combats toko lo ba combat nyo sauté parce que ça ba combat on a qui perdre liboso à Jibik liboso à Chuma récemment année passée na monaki bon omoni soki okomi mokolo kozala guruma te tika na bana mpe babanda kolia soki mwana abeti ngai asali oki esengo tika mwana abeta mpe azwaka mwa succès mais soki ngai naboyi aza te donc otikelaka nakotika soki namoni ke mwana sepela natiki ya sepela toyokana bien donc komba obundaki na Chuma otika mpe bia aganyaki yo Chuma aza mwana moke namonaki aganyaki yo nabitika aza mwana moke sinasina epesi yo deja lumière nyonso natikelaki ye botikelaki ye sikoyo Chuma mansebande ozolanda biso ozoka Ome mystique alobi ke yo ganyaki ete atikelaki nde natikilaki yo nga naza koyebisa yo natikilaki yo bon message olobi ayoki yango bien sikoyo tosenga nini olingi parce que kala mingi to totala soki tuzi bato ya mitema malamu lokola baorganisateur bakoki koorganize bakomba mais eza na kati moko autre dans pour le moment champion babengaka ye Kafuta sida mais vous savez que donc c'est-à-dire bon négliger bon moni na seki kaka OK pour tali Kafuta aza champion donc tout le bazooka champion pour le moment champion ya wapi aza champion n'était champion tout kana bien azali champion a gagné à Lubumbashi a gagné Kasumbalesa a gagné Lukasi, a gagné Kolwezi, Nami Sonangai. Donc, Aza champion interprovincial. Sikoyo, ce qui est là,
azwi ba ceinture na ye atie en jeu ke bobunda na ye est-ce que bobeta ye parce que totunaki alobi te yo soki alingi abeta yo akoyekela yo mawa akoyekela yo mawa eloko eza te absolument rien donc c'est-à-dire que akokosala ta ye minute eza ebele sikoyo yo omoni ndenge nini alobi ke akobeta yo une minute eza ebele en tant que champion pour le moment champion Kafuta et puis bon nakokoyebisa yo boye fona yebisa yo vérité komba oyo Kafuta yaki kubunda awa na jibiki ezalaki championnat te ezalaki ya ceinture te ezalaki komba kaka ya ndenge wana soki batiaki ceinture Kafuta alingaki azala te singa nde naza koyebisa yo Kafuta aza mwana moke azoyoka nga ndenge nazoloba petit naza vie na yo soyebi yango bien ezalaki komba kaka ndenge wana nga nayebi Kafuta aza champion ya de Kasai wana na ndimi yango na likasi pe parce que azaki champion nalobi boye na likasi pe azaki ceinture ezalaki te likasi nga nazalaki na likasi nga nazalaki bon nga nazalaki te mais nayebi tant que naza vice président ya ligue ya Katanga nazali vice président ya ligue ya Katanga mais nga namonaki ceinture oyo biso totiaki po Kafuta abunda na yango ngai namonaki yango te ceinture nga président nakozanga koyeba on est comme ici au défi parce que biso to mona ki ke bataki ceinture en jeu bon nayebi te na wapi na likasi ceinture et puis awa to mona te wana eza ba ceinture na ye oyo asa beti kuna na Kasai yoka abeti na Kasai nde abande kuya kulakisa biso ke alakisi public kulakisa biso te kulakisa public ke tala na champion ya Kasai tala ba Kasai ba komba na china bunda tala ceinture na soki ba ceinture misato ya awa te jibi kaza na ceinture est-ce que atiaki ceinture na ye atiaki ceinture na ye te il se peut ko ndimate parce que avant ya kotia ceinture il faut accord moko ezala na kati ya ligue mais biso toyebi ke ezalaki kaka komba kaka ya ndenge wana nde abeti na boyi te abetaki bango nyonso akabati zelaki mais abeti mwarabu te ande yango olobi ke soki baorganize komba ya fois bunda nayo akobeta dans une minute aza mwana Kafuta oza mwana moke nga naza koyebisa yo tika kusakana kandengo yo kobeta nga na une minute yo petit keba naza koyebisa yo keba na yo petit naza koyebisa yo ezala mbala suka nabe na suka yo kaso bakama ndenge wana namoni ke champion wati makasi chuchu le sida Kafuta jamakasa yoki ndenge papa nanga alobi ke keba na yo oza mwana moke oza eloko ata moko kosala ye te nayebi te soki bandeko biso journaliste boza bakestion mosusu je vais poser à papa mystique. L'ambiance est bonne ici avec le champion Mwarabu, l'homme mystique. Champion, ce que tu as dit, au bandi catch un peu moins kala. Na hotel a rappelé mon catch puis à mindele, catch américain surtout ya non. Ce qu'on a hotel à catch à Congo. Et là on est vraiment ezan arabiso. Et là on est pour singa marque non. Ba kondi ba te la biso mo makama. On peut catch pe comme on niveau mo bepwe obe bolinaka. Bon, on moni même biro ba journaliste boyebi yango te catch so ba congolais nde to ba africain tolandi catch mpona bamindele nde balakisi biso yango mais normalement na catch ezalaka na sport te catch batia yango na loisir l'état akipaka catch te catch ezali mouvement ya ba patron ba patron nde ba organisaka ba catch alors à partir ya place wana na mboka na biso awa ba patron oyo balingi catch baza te oyo balingi catch baza na ba moyen te nde ba difficulté ya monene wana tozana yango soki olandi l'état koyebisa yo non bino boza lokola ba musicien est-ce que bapesaka ba musicien bongo mais ba joueur bapesaka ba bongo ba boxeur ba karateka ba lutteur mais catch bapesaka ta sans frater biso moko toza ko se déplier soki toyingi to organiser combat mbongo ebimaka na ba poche na biso moko nde sika omoni mwa pasi tozana yango yango siko champion banda o bunda combat affronta ba jibik ba idingwe banani champion nani vraiment atelemaka bo beti au sentir natali boso libende donc nani penza bo bunda na ye oyokaka kete natali boso mobile
Bon, normalement, il faut une vérité. Tant qu'on a bunda catch, adversaire nangai, ezalaki edingwe. Nde azalaki adversaire munene na Congo ya catch eza edingwe. Ata lelo Hollandi edingwe akuyibisa yo adversaire nangai munene eza Mwarabu. Donc lelo so edingwe zi mwana na ye apamboli alekisi na sama kola lobi kende ko beta Mwarabu. Donc mwana ko isa yo. Nazana mwana pe ya ko beta bwana edingwe. Azana Afrique du Sud. Lelo mama Kacher makasi kutu kubereka. Mama Béatrice nenga zawana na manager lidio balobi to organiser combat to benga ba Kacher ya sika nyonso papa Mwarabu azala wana. Okoisa bango na lobi boye. Mama soka lingi ko organiser abengi samwana edingwe na edingwe. Ngapi na bengi samwana na ngai nanga Mwarabu. Sikoyo komba mwana edingwe na mwana Mwarabu babunda. Na suka ngana edingwe. Et puis izaba na libosote. Tubundaki edingwe bande kubunda bakomba na mwasi na ye. Tango akomi awa kaka na mwasi na ye. Ngapi na bimisi mwasi na ngai akoti. Ezalaki poussière. Ezalaki poussière. Ma Béatrice. Ozoyoka. Asengi komba bana na bana papa na papa. Ah vous moi c'est spectacle vous ensemble. Ouais vous ensemble. Champion to kisko champion to ke ne malem na ko chuter na émission na biso siko champion. Bana ba jeune bazoya. Et belle peine n'a pas comme roi champion Mwarabu. Parce que conseil c'est est-ce que monde da catch ezave pour na ba jeune baya to ko pesa ouais te boya te petit ça monde da mabi. Te catch ezai loko malamu. Et puis ça dépend il y a dengue utina na maboka ya papa na yo na ndako na bino. Soko zaka mwana mabe, soko zaka muyibi, soko za finga naka. Na catch pe okuzala kaka caractère mabe. Soko na catch na pana bino ça dit Devu, il est il y a une incompatibilité de poids entre Charlie et Mwarabu, mais est-ce que Mwarabu est peut-être à la hauteur de ce deux Charlie comme ça? Peut-être oui, parce que sport ni sport. E-sport à catch, tu peux. Allez, Kirimumbumba na pima tena coup de manchette ingine wapi Mwarabu asema non petit fin d'entraînement ana pima. Attention Mwarabu ça fait un temps Jok Munyangula bilikuwa paka nguvu parce que bakachari banene bana pima bana shindo Charlie na eta pima tena mara nyingine Charlie bana mongeza kwa Matembele na mongezea Matembele na mongezea Charlie attention est-ce que Mwarabu atanyangulika aïe aïe kama ananyangulika itakuwa ni histoire monene sana. Ah là là peut-être Charlie atachoka. Bienvenue Kamunga, attention wapi eh bien dès que jusqu'alors Charlie, ça doit changer quand même de stratégie. Tu changes quand même de stratégie. Mais moi, il peut changer de moi, me permettre. Parce que même on permettre mon tout. Il est squisha parce que Mwarabu une minute quoi que il galaga mystique wapi jini mumbumba ana pas lutte ana pas boudete ana quoi peut-être le mouche aningisa gant peut-être gant apparemment oui. Peut-être gars parce que les bords kumbela yene bord mwingine wapi asim permettre oh tena manenge kintu mama kunesha scellé donc il a scellé 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 allez scellé c'est vrai. Kabana Sele, donc Fungula, attention, il faut faire attention. Mwarabu en mystique, on a gagné combat avec Kumbele, il y a Charlie, attention, malgré on a quoi un mouvement via Léopard. Léopard ressort, on a quoi Tini, est-ce que Léopard en a panda? Léopard en a quoi Kachero, on a Fungurume. Léopard ressort, attention, on a panda Paring, qu'est-ce qu'il va faire? Mwarabu en a rien, oh, public. Attention, Léopard en a pima. Léopard, n'a pas de mon poche à Congo. Il est zoomsaïdia tout comme il est zoomsaïdia attention coup de machette wapi Tini anashima tena ressort anashimama asuke ressort anashimama anasuka Mwarabu na mangari udepu na mama wapi sasa hivi kama unaanguka kwa Mwarabu pa kusimama biko nguvu mais nemwe ressort anapima tena anapima wapi ai Musaidi
Non, avec pale. Restaurant avec pale. Matembele ingine. Hapa anasema mimi nashuka mbele. Monsieur Matembele master. Lala na sasa utalala utakupiga lupi ubia tafani ni mbao haina hako. Wewe unavyocheza wewe, mimi prefer the discipline. Sasa ukachero wewe. Wewe ukachero wewe anamuuliza. Wapi? Wapi? Wapi?